Ba musicien oyo bamonaka ke so aye matanga ya bato ndeti akabela tout le monde na matanga mbongo. Donc toyebisa yo boye, jour yo kodaye, tosouhaite te, me okokufa kaka. Jésus adaya, mwana Yesu adaya. Sikoyo yo musicien oyo ozolinga koya na de ya baninga te, bareseau epai yo ozozela fo oya nde na église olamuse kuna ndenge mabe te. Soki olamusa ye, oyeya. Soki olamusa na oye te, koya te. Oboya kaka. Naoki bato ya maison mère, bancien ya maison mère, ouais, bancien ya maison mère basaleli oyo mo boye wana. Mwa toyebi te na ndenge ya politike babenga yango nini, oyo dialogue soni na ndenge ya ndule wana tobenga yango les anciens de Wenge maison mère. Idée malamu, nga aloba mingi mpo moto ambanga. Sikoyo etake yo moto oyo boyi na yo koya, otali mpe santé po bamisa maison mère batravaille ya mwa to mwa mbango. Yo sikoyo moto ya libomo mwa okima eza te. Lacoste, oza mutu succès eza te na temps oyo. Ekozala mpe mwa idée ya malamu koyemba na bato oyemba na bango kala, ekobakisa mpe plus na carrière na yo. So oza moto ya malamu, za na vision awamona Wenge. Soki okenda ba 12 yango na ndenge ya bongo, succès kosiloka nde esila nango. Ntango baninga basangani, bamisa baalbum, babeteli omo boye wana ya kafu, bake babeteli omo boye ya libanga mpo bana maison me bakoka te te. Wata ndenge azozela signal ya Vensone ya mwana suka, tozelaka si na ye. Soki oye ezala bien. Bon. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere, Emergence wana TV atu elenga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale te. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne en ligne, Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa awa epai ya ndeko na nga Mido awa, bomana kozwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Village Molokai. Ok. Esengo mingi etake chakuda fuki moto aleki monda nse na mbanga asala banouveau ta maloba koleka short na esi na Coco Chanel monoko mfute lolemo lia nkoho. Présence na nga Chaku awa eza mpona village Molokai. Donc 5 ans déjà banda père na biso akenda. Komona nga boye ezolasa swagi te. Bamusicien oyo banani oyo banani oyo, ntango omoni nga na biema oyo timba na un Papa Wemba, makambo toyelobela yango wana mingi eza kaka ke 5 ekoki mingi, eza kaka ke 5 ekoki banda père na biso akendaki. Donc ndenge ye moko ayebisa biso elo moki aloba eloko, mpasi ya bolingo eza lokola mbongo, esilaka ata tozwi ebele. Donc bolingo père atikela biso wana, tozozwa yango na miziki, mais viki aza te, totikala nango kaka na ntima. Papa, toza na yo mpona tala biloko otikela biso. Nakoma mowumbu elamba mpo na père na nga te, mpo na mère na nga te, nakoma mowumbu elamba mpo na Papa Wemba. Nayebi so bien sapé, bien rasé, bien parfumé. Soki kamera ezala na zolo enuku ntango eyoka, nayebi so koleka te na mboka oyo. Oya banews mpe eza kaka ke tomona bamusicien moni makambo oyo eza. Moi, je pardon, nazoboya otika saki mpo buku ya Kongo elalaka awa ya omona si Papa Wemba baki na protéger yango, soulagement. Donc calme. Bamusicien oyo bamonaka ke so aye matanga ya bato ndeti akabela tout le monde na matanga mbongo, donc toyebisa yo boye, jour yo kodaye, tosouhaite te, me okokufa kaka. Jésus adaya, mwana Yesu adaya. Sikoyo yo musicien oyo ozolinga koya na de ya baninga te, ba réseau epai yo ozozela fo oya nde na église. Olamuse kuna? Na ndenge mabe te, soki olamusa ye oyeya, soki olamusa na oye te, koya te, oboya kaka na ndenge mabe te vraiment. Eh, biso bato toza déjà présence data bon. Po papa Wemba azalaki musicien ya yo moko te mpo boyebanaki. Asunga bino mais moi monde ya ignorance ndenge ba musicien baloba yango mais toko changer yango mpe. Baswana na mowei te. O comprendre tosalaka succès na ba ndenge ozalaka na vie mais odaye boye bato baye te. Est-ce que lelo nini elasaka jour yo odaye bato ferre? Nini elakisa? Tobotama bato me tokufa bakombo sala kombo no grand lokola papa Wemba tinga na ye lelo. Ngai nakoka kolobela papa Wemba te na ndenge makambo ya monde. Nakoka kolobela ye te VH na ye via makambo oyo asala na vie nakoloba te. Mais bolamu na ye na makambo oyo asala wana yango nde sikoyo esebisanga monoko mpo nalobaka. Comprendre? Donc etake tchaku. Mais ba news eza kaka ke village Molokai so bomoni ba artiste baosala mosala ndeti boye eza ya mbongo te. Eza ya mbongo te, eza mpona mosala papa Wemba asala yango. Omoni mwana mobali oyo Peter Pong moto adesine na église ya Jésus, lisolo ene ezobetama na lola koleka nguba na monoko ya moto ya nzala. Omoni place biso toza wana. News mosusu mpe eza mpona bato oyo nani naoki bato ya maison mère, bancien ya maison mère, ouais, bancien ya maison mère basaleli oyo mobe wana mwa toyebi te na ndenge ya politique babenga yango nini oyo dialogue soni na ndenge ya ndule wana tobenga yango les anciens de Wenge maison mère. Idée malamu nga aloba mingi mpo moto ambanga sikoyo etake yo moto oyo oboyi na yo koya otali mpe sante po bamisa maison mère batravaille ya mwa to mwa mbango yo sikoyo moto ya libomo mwa okima eza te Lacoste oza mutu succès eza te na temps oyo ekozala mpe mwa idée ya malamu koyemba na bato oyemba na bango kala ekobakisa mpe plus na carrière na yo. So oza moto ya malamu, za na vision awa mwana Wenge soki na ba 12 yango na ndenge ya bongo succès kosiloka nde sila nango. Ntango baninga basangani bamisa baalbum babeteli omo boye wana ya kafu bake babeteli omo boye ya libanga mpo bana maison me bakoka te te wata ndenge azozela signal ya Vinsone ya mwana suka tozelaka si na ye soki oye ezala bien. Bon mingimingi toyaka na news ya papa Wemba esika ezwami bino na mikili partout toyebi ke bolela koleka biso te mpo biso tovanda na ye awa bolela mpo asala makambo malamu na ngambo na bino. Yango moni présence eboyi kovanda na palais bi te fo mbango na ye na avion banda banda tia nazwi avion kaka jet privé nakomi nango ya show mpo naboyi différence na ye na karo na ye na karo totutana. Yango moni na ye na ngai na avion na mpe na mallette oyo yango ezobomba livre parcellaire ya mboka Tchako d'Afrique Peter Pong Molokai libanga nayebisa yo makambo eza awa. Donc omona motu aza jeune oyo faut koencourager ye. Eza na ba jeune ebele so atia aspect boye nayebi so niveau koluka banzele mais ye alobi te nzele te d'abord mosala elo papa Wemba alakisa biso. Papa Wemba ayebaki elamba makasi, ayebaki elamba makasi yango ti omonaki ekomaki na niveau moko eke na ba 2012 wana ke ba maison lokola lokola maison lokola Kazamoto Yoji ba maison lokola ba maison na biso lokola ba maison na boyo sa promotion makasi mpo papa Wemba aza te mais bandima kosigne contrat na ye mpo na elamba. Omonake père azo défilé azoya vraiment azopesa makambo. Sikoyo yo moto oyebisaka biso olataka trop na musique congolaise, olataka nini yango na usine? Tomona te place osomba elamba. Baninga bakar bafali tomona ba aigle ake ntina maison vraiment asombi bagnole ya libanga bapesi nyonso bapesaka. Sikoyo yo na elamba mese nani oyo papa nani oyo ya nini ya nini? Moto alata tu akenda, moto alata tu akenda ndeti nga mpe boye tolati te tobombi babiloko eza na kati ya nzoto c'est tout. Po ata nalati danger na papa Wemba ata batie photo ya pamba ata aza te aoleka nga kaka bosuko oyebisani ata obeti musique ya danger na papa Wemba ata batieka nzembo ya kala Maria ekobeta kaka koleka album no tout ve wa mokolo da bato bakomprenaki ozala no moto ya buzoba mais kokolisa buzoba makasi te mpo otikala bapeti eloo te comprendre ve na biso topesi yo merci na buzoba no mpo na deno mpe toya te Molokai libanga makambo boye esalamaka na matonge bana matonge lelo babi bakobeta ata ndula maiken te ata ndula maiken lelo ekobeta te na bar tout bakutoka ata na kabine mo boye nzembo mo boye ya nani Wizkid yo mo oyoka lelo papa Wemba papa Wemba. Mpe eza kaka matonge te, nga atiki Bandal, bato tu babetaka Papa Wemba. Abetaki tuku moko mpa motu moko na ndenge ya bagramali kuna, nayebi so bana moto Papa Wemba. Sikoyo tala, moto azosala malamu bongo, okochange mpe mwa attitude no mpo na malamu oyo kaya asala wana. Omoni mpe bato balingi mpo na malamu na ye. Ve na biso motu nani o tolinga komi okimisa bolingo na biso envers yo. Est ce oyebaka bana Molokai baya bato ya bateti makasi, me batya na se mpo Papa Wemba apesa bango ndusa mosusu. Matonge ne tombera jamais. Etake Tchaku d'Afrika ayebi makambo nini oyo azoloba mpe makambo nini azosala. Peter Pan, Jonathan yeye, makambo epesa mawa. Donc ti omona baosala boye, oyo eza teke eza foto nde bakangi. Non, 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 ngai nazoloba, bango bazodessine. Omoni place makambo ezosalema direct, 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 direct. Osani na mboko Molokai, makambo ndusi euta mosika. Ti omona ke Papa Wemba ti ndeti nga, nga pere na ngai, nga linga musique mpo na koyoka motu mo boye te libanda. Nalinga musique mpo na pere na nga, mpo pere na nga azalaki fanatique ya Papa Wemba. Non seulement kozala motetela musique oyo asala, mpe motu aya na baidée ya aza kinois te, mais aza villageois, mpe na idée mosusu ke folklorique ekoti na musique oyo bakinois bazala kobude mpo oyokaka folklorique fo eza matanga to na mboka. Non, Papa Wemba alongola yango, aya nango mpe na banduli na biso awa. Fo ozala ta reconnaissant nango, fo ozala ta reconnaissant nango. Babiso toya bareconnaissant, me tobeta mpa Papa Wemba te. Toya bareconnaissant na bolamu oyo asala, asala mpo na mboka. Biso tu toyebi, biso tu toyebi Papa Wemba. En tout cas, mpe asona toyebi te soki balamusa mutu, me tolinga tolamusa. Omona nde bato bazolela mpo na bolingo. Otika elo ebomangaka nde oloba mpasi ya bolingo eza lokola mbongo esilaka, ata toluka ebele. Otikala biso bolingo makasi ya koyoka oyo ya kolata makasi ya kosala, mais tokozala ko kaka parce que présence no ekima biso. Pardon, nasala eloko oyo esika boza. Sike nakomi na kanda, na raisonne makasi nde natie bongo. Mapeke epanzana ya pamba te. So omoni mapeke epanzani, bosola parfait bimi boye, ekomi ntina sayo seke na ndimi mpo na Papa Wemba. Osani monoko basebisa Tchaku d'Afrike, lolemo mvute. Tala place mbebo elia nkoro. Soki oyo oloba ni Joel ekufle libanga na ndenge baturki alela Papa Wemba ndeti adaye Laskoni Mbunza de Luanda na Paris, moyen bazanga eya te, baleka te. Kada fata panthère noire, l'obscurité. Yo oyebi obi Tchaku, ngai nazalaka fa na Papa Wemba te, me mama na ngai nde azalaka fa na Papa Wemba. Siko ngai alinga mere na ngai makasi, donc nalinga Papa Wemba mpo na bongo. Bosi koyebisa nga si Tchaku aya boye na village Molokai, yoka te, elinga ezala yo, elinga ezala yo na dei no na oya na ngai te, nakoloba te, nandimi naya boye mpo na Papa Wemba. Ata na macampagne oyo mo fleuri mata ngomba kweya vie ezalaka koto Bandal matonge esili osasiko ni etake Tchaku d'Afrike yeyo molobela bayindo, moto aleki monde entier na mbanga enokile, ayebi makambo nazosona bino. Fataki mbala le nécessaire ndeti balibanda wana elo mobo eza na naninga namotisa espace susi na ngai ntambo vraiment matonge mobimba na vraiment natamba matonge mobimba mpo omona makambo eleka. Peter Pong ye apesa makambo. Jonathan ye bo garçon azawa seti belo, seti belo. Boyebi damazo wana bombo wana ndenge esisama na mboka oyo. Sikoyo moto aza kosala yango ye seti belo. Donc soki olingi ye raisonne mama mosika, seti belo, moto ezo raisonne, maboko ezosala. Wawawa, nayebisaki bino makambo ekosila te mpo fe bokul bande ezokontinue kaka. Moto akufaka, mais age ne ekufaka te. Bakobanda okalikile mpe jour akufaki ezalaka age. Yeyo stati yeyo ti yeyo papa Bokulu yeyo, papa Bokulu yeyo. Arsenal diza bilamba, Lionel Messi de la sap swag m'appelle papa finira m'appellera Kochiba. Makambo yango yango ve Bokulu yeyo atikelanga eloko. Bamusicien bazoluka ngai, nazoboya na nga. Bolata nde bozolata mpe bamusicien na biso ya Congo oyo moto asalaka makambo Papa Oyo basala eza kaka ye moko. Bamusicien ya Congo ekoma vraiment komona musicien relation na liboso eza tailleur, atengama moke boye, badiminuer, aleki na TV osilim. Ah, boni bafasi Papa Oyo badimina pantolo. Papa mbalata na style tout nde tolataki lelo, ye da alata yango. Yango nga akofanda na palais te sana ya kopesa mbanga ntina mbanganga. Yango so bato bawelela lelo o oh, ndeke o oh, nini moto akanga makambo to likolo yeyo ve bokul ke mafumbe ono oh, tetela ke mafumbe asali ebele na miziki ya kongo apesi bapaster mayele apesi baapotre mayele apesi babe basango bazwi yango boyo pape oloba nini ti pape abengaki ye baya kuna ezalaki nsaka te soki yo osala nini mpo bato balingo bongo tolanda exemple ya malamu motu to aza na mabe nde aza mpe na malamu na ye kotangaka kaka mabe ya motu te mpo koyina motu makasi comprendre fo olobaka bien motu ata moto akabeli yo nguba na poso na ntango ozalaki na posa nango sepela na ye neti babiso boye take chakuda fweki boye eh, na mboko na mboko ouais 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 excusez take chakuda fweki moto ambanga donc ye alingaka azoloba azobouge nde nyonso ya nzoto odiembela nga fana papa wemba o japonais so batuni olanda nani o papa wemba nakendaka komona bino kuna na kato ndenge naleka na jipe na nga namona musicien azosombela mba na griffe bien tailleur na ye biso tailleur azotonga ti suka papa wemba asala makambo wana te idéologie balanda yango na esprit eh, kozala mwana fifa la eza kozala na lar te kozala mwana fifa la eza makambo ya esprit nanu indusa fo ozala nanu esprit esprit di po kozala mpe noko me bapake batalaka pake me nzela aleki ona esprit kosela makambo ya luketu siko biso toya banoko oyo vraimen ya homme majuscule ya l'homme l majuscule donc mobali moko ya 16 mètre ya mbinga géant garçon chaku d'afrike moto aleki monde entier na mbanga na banouveauté maloba koleka zelo na quartier bisengo yo koboya soki oboyi osali mokili ya bato ya bakovo bakanga banwani chaku d'afrike ta place tozali na ye biso makambo ezoleka awa yo nde ozorate ozorate mpo ozoya te eza nango feti te mais eza feti mpo na nini jour oyo akufa eza honneur mpo na mokili jour oyo akufa eza honneur eza honneur famille ekolela mais so baraisonne makambo asala mpo na mokili esala bien ezala honneur ti bato baotika misika bazoya nga mo na krake na ndimaki teke na 5 ans bamindele bakoya nde namoni bongo amisi na album te papa wemba mpe atikaki album moko eteke tolanda no ti siko bolamu oyo ya ye bolamu na yo eumela seko papa papa wemba bolamu no eumela seko nde ezokontinue molokai ta makambo eleka libanga nayebisa yo okodayaka ye mosusu babetelo moni bastatue bakoma babetela bamusicien bamusicien akufi basala ye statue nzoka lokola photo passeport ta photo passeport ya moke boye nde biloko ekomela siko papa wemba biso toye mpo na makambo na ye ya malamu pere na ngai alata boye te nde nalati pere na ngai akolakisa ngai kolata boye te bamaneti oyo baguti oyo okoka te lineti oyo ya guti oyo ya lineti oyo naa nango producteur ya michael jackson aluka so mango pa papa wemba papa wemba aboya alobi ekotikala pa chaku so omoni papa wemba akumisaka fali alobi ayembi nyonso mpo papa wemba ayebaka yango mo lelo aigle partout azalaka felicitaka papa wemba aigle libanga vensone tongi mpe tosola su news ya moke so mpo na vensone mpo makambo mpe eza chez zenith ezali bawei tu oyo baza na ngamba papa wemba bolanda biso kuna na zenith awera ndula ebetama kuna mpo papa wemba daye makambo ndenge elekela vensone fulafula continue kofula ndenge ofulaka Papa Wemba libanga na mboka oyo Tchakou d'Afrique nasimbisaki oyo Papa Wemba atikelaki ngai eza na livre parcellaire ya Congo mpo na nini kote mosusu natika yango te fo kota monument nasimbisa yango nani nalala yango lokore natikela yango nani natikela yango nani siko na mboko natikela yango nani arsenal disa bilamba yo makambo ti Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonner massivement na Emergence TV 1. Awa awa, et pas ndeko na mido. Awa boma na masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezo sangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey joueur alata brassard avandaka na ban te bosabonne massivement na émergence one tv meilleure chaîne youtube.